émission ezalaka préparé. Émission ezalaka préparé et dépendaka na programme ou invité ndenge za nango. Et à des fois tant que biso to préparer émission biso na vrai tous on temps ya ko étudier questionnaire tout parce que Willy Kaembe déjà que je salue a yebi déjà invité na presque tout. Alors azo déjà temps ya ko l'ande la question à comment so eza bienté déjà partir na ye so déjà nos questions eza bienté bande la question soit mutum soit pesa aux questions donc ezala déjà traité. Moi déjà mutu matière toutes les questions c'est que eza bien. Et il dépend de ce qu'on a invité ndenga zweli question wana na ndenge na yemoko tant que soit moni yango au moins mutu mususu agoyo alika mo c'est bonjour mais on a to benge con qui eza combo nango so eza yango so na zalaka to eza mamuso eza na loba non Zir Pro eza combo ya agence mais acharné eza combo ya groupe ou soit otunga combo moko boye na combo wana eza yango te tant mususu to bandaka projet moko boye na combo wana faut la sincère na bandaka projet moko boye na combo na mais esimbaka te yango na zongisa yango na combo boye ou soit na yebi yango te oyokela yango wapi mutu a posé aux questions alors batenga na yebi boye boye na okaki boye ateza ndengo na te va na okala Royaume de Belgique Royaume de Belgique yango pelisi moto ta ba mo benga roi de Belge. Réaction à Willy Kaembe ezala ki bien parce que aboya ki kopelisa moto. On comprend aluka ki moyen moko boya ko ya ko luka invité azala poser akitisa tension malgré amata ki déjà Willy Kaembe ako place on a vraiment Willy Kaembe ko sanya pelisa sous moto non et puis eloko pe ko silike ezala ki wana te et puis confrère nanga o atuna ki question on peut ko ba keno o mais Gibson yo benga na dalino bo ndeni mais yo mto ya plateau na hote côté lié et obi maloko à côté lié donc réaction Willy Kaembe ezala ki OK 5 sur 5 parce que réaction ma bien makase ngezalande muto a poser qui question parce que l'esprit est différent on comprend so ezaki l'esprit batum suneti ba masamsu pe to zalaka na bango libanda en tout cas olinga humiliation ante Gibson a humilier na émission et bisa que non de Belgique ya koko na yo pas à fingi c'est moi muke bato ba utara baya bana matadi c'est ça parce que sur tel na ba commentaire il y a des émissions na ba émission na ba page tout au moins na place monté ba côté lié voilà simple question tu éviter so ezaki lo musu ezaki na kati simple question bon au royaume de Belgique comme si pour retourner par exemple mutu pa bossen faire gola Jésus de Niance orchestre nous ezaki no J7 bon au royaume kunga ate royaume kunga c'est logo boy bima o expliquer kaka c'est tout mais on va faire bon au groupe faire gola kaka c'est ça na sens wana yoka bablo wa bimisaki na émission question nga obinga to na kuta na émission na moni on loage na mo asiliki donc ça parmi bato ya liboso na take émission na page ya Ndomboli no leader parce que neto sabona na banini na mo lo ba G na mo ga asiliki o de meja koko na nga c'est conférence de présidence no Royaume de Belgique que c'est Royaume de Belgique le meja koko na donc beto mbate donc réaction ndengwana outa ipa Koffi Olomide na quartier latin tala leader wa bimisa yo niveau nae ba master na ba fali pupa ba collègue na bobima na bango na kuna na quartier latin ba soleil wanga ebele bato basala kombo na siko yo tala eloko yeko sala oyeko kitisa mbala moko orchestre au place outa nanu premièrement do elaki nanu c'est comme ça na quartier latin pe ozwa ki éducation na omoni tellement déjà agafa kindengwana eloko akokai ko sala pour ki abuma moto na suka tant tension kiti akosenga excusez-nga Willy Kaembe benga na ndeko na o auti na gangeli en tout cas na sentir penage na sali mabe siko silence nyo sote pe ko beto mtumsu pas réagir mtumsu pas silence te oyepe to yepe komi pe débat on comprendre siko place wana parce que nga ko senga pe en tout cas nde komi bo en tout cas bokata te réaction to elekele ka bon betanga voilà obetanga mbata nako jive obetanga mbata na TV non soko ani ser na ngani tozabiso mibale mais pour nani kokotisa ya koko na est-ce que ebite koko za source ya famille donc so finga mama na ngai ofinga koko na nga donc mutu afingi mama na mutu afinga koko na bango tu ba oza punition ndengemo parce que tango finga koko na ngai donc koko en soit zalaite mama ozalati papa ozalati alors tango zo bimsa ndengo na yo soi-disant responsable intellectuel ya koko na yo do bosani ki ba caméra za ataku twango ki ba kata ki video ne le kaite bongo so ki ba sala ki ba enregistrement bato bazaya soit na ba téléphone ba bimisi olobani donc Gibson
azo refléter image ya famille na ye de l'axe pena que non famille ya ba Gibson bolimbisa ngai attaque éducation. Et monsieur Salina Vincent, à quel sous-colo n'importe quoi. Et là, monsieur le biona que non, Willy Kaembe, il y a bandagi na bimagi na ya kotuku te na ndako pe, mais Willy Kaembe a forcé à bengisi na émission na Willy Kaembe bise que non, yem ta foutre les transports, à louer les taxis, si a commune digital Willy Kaembe a foutre taxi, after émission Willy Kaembe ke kotika si na ndako na. Est-ce que arrive vraiment censé à propos bongo? Et puis au bossani ko te lo mo lo baki susuke. Willy Kaemba lobby, ça fait 3 semaines, na tourné té, soko yété, na un élément té. Même si le kinda digital va jouer chaque jour sur zanata, jamais mission moko rediffuse 3 fois. Na digital, c'est ça. Et là on a déjà accueilli koluka, ngana kanisa qui déjà on a tala qui temps fort, il y a émission à sala qui pas Vincent Tulis, aye penza ko s'excuser parce que ton a mon émission na page ya Facebook na téléchargeant ngombala moko na tongo na sala ki penza droit de réponse na tindi. Amfumu lengi lengi betu tu yanga le keri ka ko community selamba batuge ni fumu ino keri bouge ah papa uki sari sabana baya lwa mu mudila kena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse. Théâtre mwana mambo la anda YouTube télévision Salon Flori mama moimwene mamwene kuna yuyufuna Roger mwana mama bala maganda boyigoina ungeri ki maganda boyigoina yafisa lengi lengi feroze yagine Feroce makangwe Metro Makengo. Voilà, fidèle internaute des Métro Makengo Tapis Rouge, très heureux de savoir que vous êtes nombreux devant vos postes récepteurs en train de suivre votre émission préférée, Yokason, une émission présentée par votre humble serviteur Christian Vangou, autrement dit Vangoulé. Alors, Christian Vangou a message toujours qu'on s'appelle Sabino par rapport à l'actualité, tout sera toujours à jour pour informer Bino. Alors, aujourd'hui, Bichon celui qui est actualité est dominé par rapport à la sortie médiatique. Il y a artiste comme Gibson Butukondolo. Alors sortie médiatique n'est vraiment lobisaki ndeko nyonso balingaka o bazaka bomba amoureux à la bonne musique bandeko nyonso bazala rattaché ya rotala ba émission pour Rolanda ba actualité. Alors aujourd'hui Christian Vangoulé to Mbappé moko ya bandeko o ba intervenant bongo na émission ya vrai il y a monsieur Willy Kaembe comme on a les abongo sénateur Tobeka Kosolana et par rapport il y a désagrément au Salmaki déjà dans l'émission vrai na Digital Congo. Et merci beaucoup à mon boss papa Simo Kabaka Makengo cette émission, et je la dédie aussi à la charmante épouse de notre patron maman Christelle Mbumba. Alors Roger Matadi et Christian Soumaïli Badbasungi Biso la réalisation de l'émission au son bandegos boata la biso déjà bamona ya biso invité et sénateur à qui j'ai dit bonjour. Ouais, bonjour Christian Vangou, mon frère Vangoulé. En tout cas, merci Nando Yambingayi. Na émission na on a plateau na yo en tout cas, ba question to tout na to répondre. Merci. Voilà, merci beaucoup sénateur par rapport au emploi du temps de disposant Roma pour accepter l'invitation à Bisso. Alors sénateur internet et aussi à cause de la cause quand des Bisso to bar internet Zahir Indaki Zahir Zikaki et concernant sortie médiatique qui artiste na Bisso Gibson Butukono le soir vraiment te penser Koyamba aujourd'hui c'est parce que tout le monde a eu pour intervenir dans l'émission vrai et donc Zahir Indaki na kati ya émission vrai. Alors aujourd'hui première question to meka rotuna yo ndeko na biso meka na ko yebisa biso est-ce que ba question oyo ba invité na bino na émission vrai bo posera bango et ça ba question ezalaka filtré ou soit bo préféra déjà ba invité bo yambaka ba dire que non bo tuna biso boy ou soit pe eza ba question au bino moko bo yaka longa ko s'y prendre ba invité na bino na plateau. Bon
Premièrement, merci na bandeko nyoso ba Holanda biso pi ba abonné à chaîne Oyoyo pour na respect vraiment ya batu nyonso émission ezalaka préparé. Émission ezalaka préparé et dépendaka na programme o invité ndenga zanango. Et à des fois tant que biso to préparer émission biso na vrai tous on a temps à étudier questionnaire tout parce que Willy Kaembe déjà que je salue a yebi déjà invité à presque tout. Alors a déjà temps ya ko l'un de la question à moi comment so ezabienté déjà partir na ye so déjà nos questions ezabienté bande la question soit mutum soit pesa aux questions les ala déjà traité jamais ouais na question na karaboé tout traiter en côté au les canons na plateau au tuna donc préparer déjà émission vu qu'invité tous les là il y a besoin de préparer ba questionnaire tout sur question ezamabi en tout cas les karaté. So question ezamabe en tout cas les garaté donc wana oza koyebisa na biso pene bato ba tela partout dans le monde entier que ba question tout au bino ba intervenant au bon intervenant na émission vrai il y a Willy Kaembe ba question tout opposant la invité ba mona kana Willy Kaembe aïba déjà ba question na bien avant ça bien to préparera déjà to préparer émission oyo koleka te oyo koleka sur question ezamabe au matin so moi déjà muta matière tourner question c'est que ça bien. Et il dépend de ce qu'on a invité ndenga zweli question wana na ndenge na yemoko tant que soit moni yango au moins mutu mususu akoyo alika mo c'est bonjour mais on a to benge con ya yorele yango bongo a réagir oko pese bonjour tant soupe mutu musu ko bossa na tukutani kamba moko 20h tant bonjour ah yo pese bonjour ndene ako silika pe donc ndengo na donde des missions ezala ndo mona ngonde mission ezala déjà to préparer kango après to kiti nango siko na plateau. Voilà, c'est ça. Alors, merci. Et je pense que Bandeko Nyos au bord de la partout dans le monde entier va comprendre parce que dès que aujourd'hui désagrément au Salamaki Bongo na plateau il y a émission vrai il y a un peu tout préféré que Mbappé l'un des intervenants ou intervenant à Bongo na émission na vrai. Alors aujourd'hui to monaki biso so monaki ndenge réaction ya Gibson Butu Kondolo ezala ki vis-à-vis à confrère na biso na kombo ya Danilo. Alors yo étant que Danilo collègue na bato bo intervenir dans l'émission là au juge qui réaction il y a Gibson comment peut au juge qui peut réaction il y a Willy Kaembe comment parce que comment mukolo émission donc plateau est Gibson il était en commander plateau là alors Gibson a eu audace wana ya ko bengana journaliste Azana kati ya famille vrai a bengani na plateau et président Willy Kaembe a réagir. Alors mais quand on peut son impression par rapport il y a Maram Gibson la qui na réaction à président Willy Kaembe. Bon elo epelisaki moto ezali ka question moi muki ezaki royaume de Belgique ngande naza à part chronique nazala rapé artiste na domaine ya cinéma. Wa ba théâtre tout donc naza appel équipe nanga moko ezalaka naza na agence eza Zerprod équipe eza HR donc ça dit tango yo yebi kombo moko boy HR to Zerprod tuninga équipe no kombo nango ezani na lobby par exemple HR so tuni bongo Zerpro ce qui eza kombo nango so eza yango so nazala to eza mamuso eza na loba non Zerpro eza kombo ya agence mais HR neza kombo ya groupe ou soit otunga kombo moko boye na kombo wana eza yango te tango so to bandaka projet moko boye na kombo wana faut la sincère na bandaka projet moko boye na kombo na mais esimbaka te yango na zongisa yango na kombo boye ou soit na yebi yango te oyokela yango wapi muto a posé une question alors batenga na yebi boye na okaki boye ateza ndengo na te va na okala royaume de Belgique royaume de Belgique yango pelisi moto ta ba mo benga roi de Belge alors réaction à Willy Kaembe ezala ki bien parce que aboya ki ko pelisa moto on comprendre aluka ki moyen moko boya ko ya ko luka invité azala poser akitisa tension malgré amataki déjà Willy Kaembe ako place on a vraiment Willy Kaembe ko sanya pelisa sous moto non et puis eloko pe ko silike ezala ki wana te et puis confrère nanga o atuna ki question on peut ba keno o mais Gibson yo benga na Danilo boende mais yo mto o plateau na hote côté lié et bi maloko à côté lié donc réaction Willy Kaembe ezala ki OK 5 sur 5 parce que réaction ma be makase ngezala nde muto a poser ki question parce que l'esprit est différent on comprendre so ezaki l'esprit batum suneti ba masamsu pe to zala na bango libanda en tout cas olinga humiliation ante Gibson a humilier na émission e bisaya que non royaume de Belgique ya koko na yo
On comprend déjà la réaction ya Gibson et ont reflété déjà image ya famille na place à Outeli. De là c'est déjà que non aza mutumo bebo limbisanga zaki penza rataki mo éducation muke quelque part a fingi si moi muke bato ba utara baya. Bana matadi. C'est ça parce que sur tel na ba commentaire. Il y a des émissions na ba page tout au moins na place monté ba côté lié. Voilà. Simple question. Tu évites ce zagi l'homme sur zagi na kat. Simple question. Bon au royaume de Belgique. Comme si pour retourner par exemple, tu peux bosser faire gola Jésus de Niance. Orchestre nous zagi no G7. Ah bon au royaume kunga. Ah te royaume kunga c'est logo boy bima. On expliquer kaka c'est tout mais bon groupe faire gola kaka. C'est ça na sens wana. Maintenant aussi li ko bandino yoka bablo wa bimisaki. Ah na biso question nga obinga to na kuta na émission na moni on loage na mo asiliki donc na ça parmi bato ya liboso na take émission na page ya Ndomboli no leader parce que neto sabona na banini na mo lo ba G na mo ga bo asiliki o de meja koko na nga c'est conférence de présidence no royaume de Belgique que c'est royaume de Belgique le meja koko na donc beto mbate donc réaction ndengwana outa ipa Koffi Olomide na quartier latin tala leader wa bimisa yo niveau nae ba master na ba fali pupa ba collègue na bobima na bango na kuna na quartier latin ba soleil wanga ebele bato basala kombo na siko yo tala eloko yeko sala oyeko kitisa mbala moko orchestre au place outa nanu premièrement do elaki nanu c'est comme ça on na quartier latin pe ozwa ki éducation te do bimi non éducation mabe pa na bino oye na on quartier latin o raté ngo pe lisusu alobani ko o mona ka jara mutu azala kaka agité est-ce que bo mona Gibson na normal azala agité lo azana nyongwa mutu azana boy nga soki nazalaki ye ba français ne belal ba plateau tengama papa ba français tengama nga soki nazali na place na ye omoni tellement déjà agafa kindengwana eloko akokai kosala pour que aboma moto na suka tant tension ekiti akosenga excusez nga olika embe benga na ndeko na o auti na gangeli en tout cas na sentir penaki na sali mabe olika embe nga kotisa ye en tout cas nga boma moto en pleine caméra mais tant yo ke ça sous émission pas on a sur Vincent Tunis bon merci eloko akokai kosala ya olika embe 5 sur 5 aboya ki parce que soki a esi Danilo yo boeto trahir les sous moi na eto mutu na yo intervenant est-ce que tu veux rappeler que non Danilo peut Abimsaki Gibson imbécile parce que adage mo ba que non ba répondre imbécile par le silence oui mais si ko silence nyo sote pe ko beto mtumsu pas réagir mtumsu pas silence te oye pe comme pe débat on comprendre c'est au place wana parce que ngana ko senga pe en tout cas nde komi bo en tout cas bokata te réaction to elekele ka bon betanga obetanga mbata nako jive obetanga mbata na TV non Voilà, merci beaucoup sénateur. Donc on continue toujours l'ambiance tabiso et à ma sonne donc Gibson Boutukondo le côté Gibson Boutukondo Mikolo au royaume de Belgique vraiment franchement et au soleil ma bé au gapa qui pena donc un décalage le baki ba dire ya koko na yo omoni tonto sala boy koko na nga zawate papa na nga azati mama na nga azati ni ndeko na nga ni sœur na nga ni toza biso mibale mais pour na nini kokotisa ya koko na est-ce que ebite koko aza source ya famille donc so finga mama na ngai o finga koko na nga donc mutu afingi o mama na mutu afinga koko na bango tu ba ozwa punition ndenge parce que tango fingi nga koko na ngai donc koko en soi azala yite mama ozalati papa ozalati alors tango zo bimsa ndenge na yo soi-disant responsable intellectuel ya koko na yo do bosani ki ba caméra za ataku twango ki ba kata ki video ne le kaite bongo soki ba sala ki ba enregistrement bato bazaya sot na ba téléphone ba bimisi en olobani donc Gibson azo refléter image ya famille na ye de l'axi pena ki non famille ya ba Gibson bolimbisa ngai arataki éducation so famille na éducation ye arataki éducation donc a fingisi ba masa na nga tout Patrick Landu aux États-Unis batu ba uta ba gutana baya bomoni Gibson a fingisi bino ouais ki biso to so ba temps robeta ba tourna ndenga ba Congo ba batadi wana azamne kona nga toi ekolo mokoti mais omona biblo ndengona ça na bi faut ça changer ekolo mais royaume de Belgique là franchement côté na futaki bon na matadi za nango ba mamako ba blo mo bon ba ko eza ba kola bongo ba Gibson ba kola bongo na matadi donc c'est normal et rattraper moi magi ki poto kende ba poto mais et rattraper parce que na ba Congo alors, merci beaucoup, sénateur. Tu continues toujours ma son abisso. Alors, et Fiona Leki,
Willy Kaimbe Michel Leki tout le monde a payé concert na personne comme Bellor ou a proposé payer Gibson ba sa émission avec non ça n'a pas essayé que non à sa sous émission avant dit alors en grande surprise tout le monde a salé émission à Vincent Toulouse émission salé à Vincent à quel sous colo n'importe quoi et là on sort le bio que non Willy Kaimbe il y a bandagi na bimagi na ya kotiku de na ndakoupe mais Willy Kaimbe a forcé à bengisie na émission na Willy Kaimbe c'est que non yem to foutre les transports à louer les taxis si a commune digital Willy Kaimbe a foutre taxi after émission Willy Kaimbe ke kotika si na ndakuna est-ce que arrive vraiment censé à propos à bongo et puis au bossani ko te lo mo lo baki susuke Willy Kaimbe lobby ça fait 3 semaines na tourner té soko yété na un élément té même si le kinda digital va jour chaque jour so zanata jamais mission moko rediffusama 3 fois na digital c'est ça et là on a déjà accueilli koluka ngana kanisa ki déjà ton atala ki ba temps fort il y a émission ça là qui pas Vincent Toulis aye penza ko s'excuser parce que ton a mon émission na page ya Facebook na téléchargeant ngombala moko na tongo na ona sala ki penza droit de réponse na tindi na tinda ki yango eza na chaîne nga ya Léopard 243 na sala ki droit de réponse na baki il faut osenga beskiz osenga na ba na il faut après na omona vidéo wana sengi beskiz moko buwe neti ya mapika likolo ala bandi koloba o alobaki wana d'abord biso si to bengi invité boyeba ngo to forçera binoté to tchara fimbu te to mundu ki te to benga soko lobi ozana on attente na ndimi te ke Willy Kaimbe na kombo azana ngo abanda ko bondela yo Gibson pour que ndengo lobaki on azana sila na yego déjà imaginez aussi là donc biso ne papa oyebi lelo bato wana ba mise minga fo ba remercier biso ba YouTube bato ya YouTube parce que TV tango ezala ka TV na ndimi te OK sala zoka exemple net si RTNC na Karibu yo ke ba peswata 1 minute o gangela mututo o finga mututo o mona ba bloko net par exemple ba Sankara de Kunta ba vina so Mosaka ba nen ba sala na ba YouTube ba sala na ba chaîne na télévision biso bato ya YouTube to ye ko la musa bato ba sila net ba Gibson ba mise belé ba sila o to sala pe fort o luki bo raisonner comme mo boue OK o luki pe o la musi lisusu siko ba mona biso ba zo baté Gibson na sila Gibson pe na sila na lo ba Gibson so abeti concert à stade na Congo yo ngana longwe Congo libé na olongwa Congo libela bokange na oloba be mission tout na oleka soki Gibson na beti ata inka na olongwa Congo libela subo moninga bondo bingana nga pinza na Congo te faut bien roi de Belgique kolobake na lalaki déjà après ba nazaki na carte na EBC abi a foutu la express na Lou Express na KI na ken émission na EBC ke oh non batu ba lekate Gibson conception mutu yo ko chaba loi na conception mutu imposer mutu on problème limbisanga pena parce que yo po déconner yo biso pe photo déconner parce que surtout tiki loko o sarana presse mobimba o sarana tout le monde jamais lo ko leka on a problème yo émission après na suke sili o lobi lisusu ke non non nazala ki le roi prophète nebe déjà likambo e koleka quel likambo Gibson yo ndem tozaki na likambo et là qui c'est que yondo yaki na likambo yo moko bimission moi ba biloko biso tozo telemela ya makambo ke non o ba fanatique ya bumambo ba clan to telemela mais yé pena la kisi ka zalaka nango ala kisi pena ke non ba préparer ki déjà que loko la aloba non aloba yango ya aloba ki tina mission Vincent Toulis et non na comprendre que ezaki complot comme bango bazalaka neti bango ba tout côté kuna biso bato latine ko ba simsa nga touche ezaki déjà bien préparé touche yako ya ndenge nini Gibson mutu ba ko simsa touche pinza yo na bato pena yo babima na quartier la to kanisi na bango tu ba même moralité na Willy Kaimbe yo nde ba simso touche on soki yo so la bien na fali ndo komi fali lelo ata ba zulo nga fali ba latisi o sa no mambo fali o salate ya so ata ba kati mutu afali ba pesi yo bu ba lati o masque ba ti fali o sa no mambo fali o salate ko kanisa te ke no soki elo wana ndenge salama ki yo mokonde o laksi ke ozaki agité biso ku tuto ko lobanini tant mususu yo lokola déjà mona Willy Kaimbe zalaka na faire que ça la motema passe tant musu po lukara opusa na pembeni ya feri moko karate siko senga pe Willy Kaimbe ça wa zela mais au monde siko motema passe ana créer likambo po c'est lo mo boneti na diminuer bango mais OK diminuer nde yo moko sans le savoir jamais Willy Kaimbe ko ça complot Willy Kaimbe yambara tout le monde que ça soit ya wapi ata fali pour pendant soit à poser
aya ne olekana vrai il pense que Willy Kembelo aza pembeni affaire nde ayambaka bato affaire ayamba ba Robino Mundibu baboya affaire gola ayamba ba Miseo baboya kutu faire gola ayamba bango c'est ça ayamba ki bango alors ko constater que non ba ko créer le likambo après so ba créer le likambo comme ozalaka et master fali to le bara master fali kambo ba classe ko isali nini et kiti elongoli nini n'est pas fali. Voilà. Tu es l'ongolini n'est pas fait. Tu comme quitter si offert au bac ça Willy Kembeni salaire. Tu appeler mutuka. En tout cas ndeko sénateur dans le message moi au personnage Gibson au moins par rapport à dire au toloba na bendi na soutirer ka lo moi mukie. Gibson ba no bengo li passe Fali à l'époque. Fali a ba Fali ba mpiaka yo ba mpiaka. Elonga Fali ba mpiaka ne longa Gibson ba mpiaka magi ba poto bondo kende koka na kala comme passa. Mais aujourd'hui Fali comme patron Gibson na ministre oso ba tie photo na ba tie Fali papa o koka na suna Fali te yo ba lo koka ba Fali bo ndemo suna Fali te. Mais en plus moi ba Gibson bo skala na ba kipoto na bino. O ba Gibson na ba kansala ba tala ba Gibson ba télévision nde o non vrai o non émission o peut ça 100 francs au na te o peut ça 1000 francs te ba tiki o lobby français tengama o beti batolo suka nango pe ba futelo na transforme oyo ko lo bona télévision ko mutabo o ko na Fali mula nini kaka yemo na tele émission moka pa Vincent Tulise alobaka ono ngai biso ndeto to tala no karna otambula nango ya danger akumisa bambo bakar melelo o lo basu ozana carte donc tipi wana su botale penda nde azana mo ba retard mo il faut balandela mo muke na osenga na mère na biso mwasi ya Gibson tala pena vie mutu ondre moi zeketepe koti na mutu c'est ça artiste le roi Gibson va na ko film de ba foutu le transport mais oh le bon la télévision na TV soleil wanga au salon bourron pe la au sable vela artisanal capona au salon Fali na faire to bina filé bin to taka bina filé goto be kamuso a telemiana Gibson a telemiana o komate ngai tang na otala ngona parler ton na parler nias na exaucer lunda atuna oncle o nani ngabi tu le connais pas abi non c'est Gibson. Gibson, il est qui? Il passe à Fali. So na mani ko ba me banze mona kala pa ayeko izonga mu nze mo à l'époque mo na na zena mo mukie mais o mona siko ayebi tara bana mikelo ba iba Fali ba mikelo ba iba ferry mais ba Gibson na boye bana tipa bana mikelo za passe Gibson na telemiana o mona pina mutumo a telemi a watale pe Gibson na tundi sapi ba tuna vini mo boye eza mate attaquer bandela kisi kuna na chebiso na ba Congo na Congo central et Simbate. Donc alors, c'est ça. N'a une question mon hein parce que tant on a dit n'est pas Vincent na oki Gibson koloba que non ba sela nga complot mo boye et ba kitsangai ba sui partout na ba keko panza yango na ba page sur les réseaux sociaux nga na mitune la boye est-ce que Gibson tient qui émission wana aeba kité que na vraie conception émission dans la que non ba tout ba intervenir ba na ba question mo loin tout benga ba question ya balabala ba question YouTube na version ko émission télévision aeba ki yango ou sont ari surpris omoni mutu so ozo lukape makambu moko boye o mona ngope mais na yoka ki ya zala kape parrain ya vrai na yoka ki parce que ba biso to mais ya zarabe parrain ya vrai yo za parrain ya idéologie na mais ndenge nini olo o déplacement lo baki non Willy na libaki to sa émission biso moko kaka ba intervenir bazalate o comprendre et là c'est Gibson azaki na likambo ya banda ko luka o comprendre Gibson azaki na likambo banda ko luka yon so amona ki place ya ko kufela te alinga ko kufela na vrai mais ndeko grand frère to sunga yo biso to sungo parce que tozo côté la nani plutôt tozo côté la Willy Kembeti mais to côté la ndé presse parce que au moni ba blago ba salarié mo bomo na ba ser na ba kisinzo ko beta ba chroniqueuse ba mbata eza ba beze mais blo fa hôtel melango eza din te le mo na no bo avandi ba mo na mo no atala internet ba gifler o mbata ate eza beze papa ba beta onde boy vous comprenez et puis alo baki non ezaki fallait ba katango non ngana uchulo bangwani bandi soki alinga ba katelo kwana car en émission ngo tema iba ke déjà que non agafe fallait ka ipsa Willy Kembeti tout cas frère benga frère wana oyo na silikeli en tout cas aya aseskize nga o seskize na miso abatu wana sikoyo tango émission esili webisi Willy Kembeti en tout cas si y a moyen bokata partir en tous les deux botika tan si bokata ngo bolongoli tous les deux si botika ngo botika nyoso mbali place asilika kina place senga bolimbi si frère wana
place wana et ça la pour arranger image mais yo au beti des arts OK ça émission mususu libanda il fallait auto senga bolimbisi ya bien mais au tumbi lisusu au pelisa su moto okomi ko lukasko polémique lisusu ba chroniqueur na ba musicien ba sila loa ba bino ba Gibson. Est-ce que Nabi sénateur est-ce que tu as eu kolobaté que non Gibson actuellement émission Wilika MPC makambo foulié parce que azaï sous actualité il faut le temps aloba non oh tan mutu na fuli fa pas na fula oh yondo fula mio et lo wana ne fusiko tala na ba page donc des abwelelo groupe ya Gibson ezaka royaume de Belgique ya osambati donc ndenga zana so moni Gibson roi de Belge c'est ça donc officiellement bande onanga tout ba fanatique de la bonne musique bande ko nyonso ya mokili groupe à Gibson ezaka royaume de Belgique webi tant okola sur ba pesio combo so siliki we kombo netika laga etika laga donc net nga siliki baloba c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire donc ayebi likamona ya ngwa siliki la royaume de Belgique toi no ya rep na royaume kuna voilà merci beaucoup sénateur nous sommes arrivés à la fin de notre entretien je sais pas ce qui et moi bah remerciement et cause là moi numéro contact quand ndenge zala comme ça au foulier on gamba quoi merci beaucoup Nezanga raté merci na vie nanga kokunyon moka El Chante de Kimbanseke depuis Paris mon père Papi Gento la vie depuis Paris Washington 4 fois prêtre grand état na Munich molati sia sénateur maître Chouambo Malemba table na moni master nanga de Max Mayas na Finlande et Patrick Land fils de l'homme depuis les États-Unis na bande ko nyonso bolandi ngai numéro nangeza plus 243 89 350 22 58 plus 243 89 350 22 58 na bosanité les Pessina de Bobo-Jack des épéta na Brazzaville représentant ya chaîne ngai na Brazzaville grand sapeur wa l'équipe sapeur tout ya Brazzaville na rolata na bosanité masana Rigen R6 Mpava la joyeux anniversaire na yo merci beaucoup na yo pe merci na ba vrai tout na ba toi presque tout cameraman na biso frère nanga sima caméra ba tout na pesino ba mbote bolimbisa Gibson mais bozong sa so ga ye to yebisa roi de Belgique mais so ki aye to ye kaka ne toza na ye donc ya bunda na presse est-ce que presse to ga belé on dit que l'on soit ipena ko film le mais ba boluba Margot mais Gibson na bit a méritant Margot il faut ndazawana aza mutu moko boye bato a presse bo benda na musika nae pondo simbisa bino tuba touche po projet neza ndengwana donc projet na eza asimbisa bato a media touche so ndenga dimnya ki côté a vrai que ce côté mso dimnya ce côté ti a aussi ça bato donc projet neza ne omoni belge ba colonisa Belgique ba colonisa Congo mais na ndenge pena ndenge moko boye pe ba oma pe oyo ka net sika mwati mo likunya lisusu na ndinga Congo pe wa bazwa pe kaka ba richesse bilo net ba Gibson wana donc il presse ezawana esali roi de Belgique na obusana ka bolimsanga roi de Belgique donc presse esali mera yemo lisusu asali lisusu presse mais presse en okaka et pesio sous succès pesio makambu roi de Belgique zala bientôt zela ba programme ba concert toya ba répétition zala ya bien kafu tela sala album mo diagnostic et kendapi et limwa kaka boye mais presse ne fallait ebimisango mais comme azana e belge ba roi de Belgique royaume de Belgique ba lingana bango nini opesa bango conseil était total na misu merci beaucoup sénateur donc roi de Belgique nabi ki randi émission en tout cas bandolo so pe presse ba osala effort pour na koluka non ko écarter non parce que lo osala ko finga pena na plateau télévision bon à respecter ba journaliste était ba chroniqueur té ba confrère sauté alors tout comme na souka émission na biso merci beaucoup na bandolo so batali biso et merci à mon vieux Scotine de Tani Papa Hero et merci beaucoup à le patron Michael Mingachanga Aigle de gros bisous ma pays chéri Liam Chris Bangou aujourd'hui na caméra mutwa songi biso ibon Christian et Soumaïli et merci aussi na Roger Matadi de gros bisous ma pays chéri Liam Chris et quant à moi je vous dis au revoir.